Bana papa, bana yaya, bana leki na bia bisiko boyebenga kuna. Antuka ya buya change le côté na ye awa, bisiko bobanda omona nga parci parla, nazala su kuna te, nakoma na DKS Net. Babi na DKS Net, bomona bagagi, bomona bemission, bomona belubi, bomona batraite, bomona baartiste na bino nyonso bolingaka na DKS Net. Ayaya, nosamba te, bomoi nde nake kuna kotourne. Abonnez-vous massivement na DKS Net. Bino nyonso olingaka tonton Su, lo hésite te. Cloche ya notification yango wana na rouge, lolanda obandi nano na rouge point, alolandi cloche wana mpo oyo nyonso ekokɔta ozwaka yango. Oza na mposa otala bagagi ye bien, oza na mposa oseka, oza na mposa ya divertissement, awa tu ne seras jamais déçu. Remise ya bilamba oyo ekopesama bongo epai ya baveuve na biso. Kolandisama wana, tokoyemba, tokosepela elongo et puis tokozala na agape, donc tokolia ensemble. Lelo eza mokolo oyo tokotia maboko biso banso elongo. Soki toza na esengo ya kolanda programme na biso na bokebi, tokoki kobeta maboko mpo alokola. Merci. Kolandisa na programme, mama moko asimbami akoki osala losambo mpo efungola masolo na biso nyonso ya mokolo mwa lelo. Topesi yo merci, papa. Hasard ezalaka te epai na yo. Oyebaki mokolo ya lelo, olobi avant toute chose to remercier yo. Yango biso bana na yo tolobi merci, merci mpo ozali présent na kati na biso. Merci mpona oyo nyonso elingi koleka na kati na oyo esika. Bondeli bongo du début à la fin, régner en maître mpe en souverain, na nkombo kitoko ya Nkolo na biso Yesu Masiya nde tobeti maboko mpe tolobi merci, Seigneur Jésus. Na nsima na yango, tozobenga mama na biso Brigitte, ye nde akotalisa biso vision monene ya Fondation Amour du Prochain. Ntango azopusana, kelelo, maboko. Tosepeli vraiment komonana na bino. Vraiment mikolo elekaki ebele, posa na bino ezalaki makasi. Lelo Nzambe akokisi oyo ezalaki posa na biso. Yango wana esengo na biso eza makasi. Chaque fois so tokutani, mama atindeli bino mbote ebele, abi nayebisa bino alingaka bino mingi. Yango wana abongisela bino mwa lipati, mwa soso, mwa thomson, mwa madesu, mwa pondu, mwa loso, mwa kwanga eza wana, mwa fufu tokolia. Mama moto alobaki balambela bino, bolia, bosepela. Tobeti. Fondation Amour du Prochain eza parti politique te. Tozoluka mpe baye bavote biso te, tozoluka bavoix te. Visionnaire nango aza mosali na Nzambe, aza missionnaire, akoki koteya sango malamu na mobali nde basali ya Nzambe, nde bavisionnaire ya Fondation Amour du Prochain. Mposa na bango ezalaka ata na sanza moko bapesaka bino sourire. Bazalaki na mpasi makasi ntango bozwaki sourire te. Ntango bolie, bomeli, bolati elamba, maloba wana Nzambe ayokaka, akokiselaka bango. Yango wana alobaki na ngai bengelanga bamama, naza na posa na bango. Toza na posa tokóma mpe ebele. Kote ozalaka, pesa sango mpa mama veuve moko boye. Soko te se retrouve mpe ta 80, Nzambe oyo alesaka 5000 hommes sans compter les femmes et les enfants akopourvoir awa. Yango wana alobi napesa bino mbote. Baprojet bakolela, ayoki yango. Me na nsima mikolo, peut-être na sanza oyo ekobanda, tokozala na milulu minene. Totia awa te, tokozala na salle. Alors ya ngai na yo ya motuya eza mabolongo na se, tobondelaka. Toyebi ke baréalité ya mboka na biso, makambo ekomi ebele, baréalité pasi ekoti, baembouteillage, makambo ebele ebele. Ya motuya, biso tosimbaka ya Yesu. Ya motuya, biso totala misu na biso na ngomba. Ndenge David alobi na Psaume 121, natomboli miso na ngomba bisika bilisungi ekowuta. Ya motuya ngai na yo tosimba Yesu. Eza bongo te? Eh, Nzambe oyo ya yo veuve, soki ozobondela, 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 Nzambe akosimba bango, Nzambe akopambola bango, Nzambe akopesa bango au-delà mpo lobi mpe bino bosepela. Yango milulu na biso ebandi. Eh, tozotika nyonso na maboko ya Nzambe, tozotika moment ya exhortation ya moke. Sala oyo mama asala yango ye moko te. Mama ba basali na Nzambe bango mibale bakenda mission. Po mbala mingi tolobaka mama mama papa azali. Papa papa Theo na mama Victoire nde bango bakolo fondation amour du prochain. Eh, ya bino oyo ngai nasengi losambo. Nzambe azwaka part ya ba faible. Nzambe azwaka part ya bato oyo bazoniokwama. Nzambe azwaka part ya ba vulnerable. Nzambe azwaka part ya ba opprime. Nzambe wana ntango bino bozobondela, Nzambe akotinda un homme, moto awuti mosika. Nzambe akotinda ata corbeau ndenge atindaka corbeau na lipa na musuni alesa Eli. Yango ntango ekoki losambo na bino esalaka ata na to na 8e ata na 9e mois tozwa subvention ya makasi, tozwa ba fonds ya commerce, tozwa depot, tozwa bilanga. Sans plus tarder, totika exhortation kaka ya 5 minutes pa mama Janine, après tokokabola biloko, après tokolia, toyembi, tobini, tosaleli ye prière. Ye azalaka na besoin ba prière na bino. Moko na moko ako déclarer. Amen. Nazongisi maloba na journaliste. Merci beaucoup. Boti kolanda mama na bokebi, nous sommes à politique. Biso oza parti ya politique te. Et boti kolanda malamu papa na biso Theo na mama na biso Victoire baza bato bazosalela Nzambe. Eza malamu kozala na bato bayebi Nzambe. Et tango tozobenga mama na biso Janine Kipulu, tozobeta maboko makasi pona lokumu ya Nkolo. Alléluia! Nani mokonzi? Nani mokonzi? Nani mobali ya baveve? Nani ya mokonzi ya baveve? Soki aza mokonzi na bino bobetele na maboko. Basali na Nzambe aleki ya na koloba, tozowela temps. Bozoya retard, tovandaki ya banda kala, biloko ya boye malamu boyaka avant. Tobini, tosala ba nzembo, tozobinela Nzambe, musique ezali, mais bino bozoya retard. Ba transport eza pasi, tozokende molai te, toza na mokanda na Ruth 4, Ruth 4 verset 16 ti na 17. Mama na biso akotanga kaka mokie. Simba maloba wana. Ruth 4 verset 16 na 17. Naotanga na français, naza mpe kolimbola na lingala. Amen. Naomi prit l'enfant et le mit sur son sein et elle fit sa garde. Naomi azwi mwana atie ye na tolo na ye mpe akomi kokengela ye. Les voisines lui donnèrent un nom en disant un fils est né à Naomi, elles l'appelèrent Obed, ce fut le père d'Isaïe, père de David. Baninga ya pembeni Bapesi mwana wana kombo, balobi aza mwana ya Naomi, babengi ye kombo Obed. Obed nde tata ya Izayi, tata oyo abotaki David. Amen! Ba mama veuve alleluia! Nakokende mosika te. Boyoka liloba mama alobi. Mama Naomi wana azalaki veuve, akufeli bana. Liboso akufeli mobali, atikali na bana, akanisa ye nazwa ata esengo na bana, bana susu bakufi. Tala mwasi wana, tala veuve ya modele wana ya pasi ya kotala kokufela pe pasi ya kolia. Soki otali makomi ya Naomi, tango ake na mboka na bango, bato bazokamwa, baza kokamwa te mpo bamoni aza kitoko. Bato bamoni ndenge nini mwasi wana abeba. Esali ye pasi, ye moko alobi, Bobenga nga lisusu Naomi te, bobenga nga Mara, moto ya pasi. Pasi nini mwasi wana azalaki na yango? Yo tango mosusu ozozwa lipa kolia, oza veuve, tango mosusu ozomona oza na place ya kitoko ya kolala, oza veuve, tango mosusu osimbaka ata 1000 francs na maboko. Mais Naomi wana bazokende kolokotela ye biloko na bilanga oyo bato batika ntango mosusu epola. Mais yoka mwasi wana kati na ye azalaki na Nzambe. Abosanaki Nzambe na ye te. Mama lelo ba mama ebele ba mama veuve likolo ya kolia bakomi ko sacrifier nzoto na bango. Mama mokolo akosala makambo Nzambe alingi te. Olie obondela meme mpo na bana na yo, okobonda mpo na bana te, okoma kolakela bana. Voir meme bana yo ya mibali babali basi, okomi kolakela bana ya bato. Yo mama veuve, Nzambe akotala yo ndenge nini? Nzambe asala likolo na se, azobenga yo ye moko mobali na yo, me maloba no na monoko eza ya mabe ya kolakela bana baninga, opambola ndenge nini? Ba mama veuve lelo eza mpo na bino, Nzambe azotuna bino maloba nini bobanda koloba. Mama azosenga prière, yo oza wana mosala no kobondela, mosala no koluka Nzambe mpo ete Nzambe asala yo bolamu. Naomi azalaki mwasi ya koluka Nzambe. Rita atali na kokende epai nalandaka mama mpo aza na Nzambe. Est-ce yo mama veuve ya ADP eza na moto akolanda yo awa? Eza na veuve mosusu aza na ndako akoya kolanda yo awa? Eza na bana mosusu ya borphelin baza na bisika te bakoloba tolanda mama wana na ADP? Soki oza na bonzambe te. Mama wana Rita alandi Naomi. Naomi na tango ya pasi. Naomi amonaki akobota lisusu te, aza su na makasi te, mais Nzambe asala likolo na kati ya bolingo na ye, bolamu na ye. Na age wana Naomi atiaki mwana na se ya libumu na ye. Est-ce que mwana wana Naomi abotaki ye? Soki yo na nga tondi oloba nini? Aza mwana na nga te, ngai ya nga bana nasala nini? Mama veuve, mama ADP, mosala no ezalaka nini? Meme na quartier. Naomi aye kozwa vie ya sika. Bato basekaki ye bakomi kopesa ye kombo pe bapesi mwana Naomi amemi kombo mama. Lelo oyo yo oyebaki te koyeba mama Victor? Oyebaki te? Oyebaki te mama abotaki mama wana mwasi oyo oyebi ye? Tata na yo oyebi ye? Me tala mwana wana azokanisela yo mama aza mosika na mobali na ye, bazokanisela yo mama veuve ya mboka oyo olata elamba olia na monoko no eloko nini ozotia? Za mama ya losambo. Nga na pokwa lelo nazotalisa yo ete yo ozomema mwana oyo Nzambe apesi yo eza mama Victor na papa. Pokwa lelo ba mwana yo ozomema na libumu na yo na maboko no ozomelisa mabele na yo ezali mama Victor na papa. Mpo na nini yo ozali mama veuve oyebaki te okutana na mama moko boye okutana na mwana mwasi moko boye na mobali moko boye basalako programme na poto batindaka yo biloko. Eza na bamama ebele baza na bana na poto bakipaka bango te. Amen bana Nzambe. Bayebi bango pe te. Mais yo oza wana eza na mwana moko oyo atikalaki na libumu na yo oyo oyebaki te eza mama Victoire na mobali na ye. Na pokwa lelo mama ozaka po obondela mpo na bango. Po eza na mwana moko oyo bakopesa ye kombo oyo okomema na pokwa lelo bakopesa mwana wana kombo ntango bakomona na mwana oyebi na pokwa lelo ntango ozokende na pièce elamba ntango bato bakota babi eh mama eza nde mama wana mwana wana yo ozomema na pokwa lelo oyo ozomema na pokwa lelo ya libela libela koleka badepute oyo biso tozokanisa depute akoyeba yo te ata lelo akotikilo apesi yo Loso na nini mais maladi na yo pasi na yo akoyeba yango te lokola mwana oyo Nzambe apesi yo na pokwa lelo. Mama il faut tobondela mingi mpo na mama wana, il faut tobondela mingi mpo na mobali na ye. Mibali mosusu baza balinga biloko wana te, mais tala mobali wana azo permettre mwasi na ye azwa charge, bango mibale na ndako balalaka te, bazobondela mpo na yo mama. Nzambe apesi yo makasi na pokwa lelo mama, namemeli yo ka Mwana sika abotami eza mama na papa, tobeteli bango maboko makasi. Nzambe alobi abosani yo te. Bato ya mokili babosanaki yo, me Nzambe abosani yo te. Bato ya mokili babosanaki yo, okomaki kobanga, me lelo oza na fiere mpo soki oza na problème oye mama bobengela nga mama na poto boyebise nga naza na fièvre mama wana kosala mpo aza mwana oyo oboti na pokwa. Amen ba maman. Eloko na nalobela bino kaka tika Nzambe ya lola apambola bino, apambola bango baza mosika mpo na pokwa lelo alakisi biso esiko biso toko tokopemela. Naomi apemaki, Naomi akomaki na fiere, Naomi achangeaki kolata, Naomi achangeaki kolia. Aleluya! Nani mokonzi? Nani mobali na yo? Nani mobali na yo? Bobetele ye maboko makasi. Merci, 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 merci. Merci Nkolo na lola apambola mama na biso Jeanine Kipulu na maloba ya motuya pe ya malamu oyo akomisi lisusu liboso ya bana na Nzambe. Nalingi kaka nayebisa moto moko ndenge mama auti koloba awa mokili babosana na bango yo mais Nzambe abosani yo. Nzambe aza capable ya kotinda bandeke balesa yo. Tozokoba na biso kolandisama ya programme na biso, toza na remise ya bilamba oyo euti na maboko ya couple na biso Papa Theo na mama na biso mama Victoire. Bakanisaka kolatisa biso, bakanisaka kopesa biso ya mingi to pe ya moke oyo ewutaka na ngambo na bango. Yango wana baza na posa ba losambo na biso. Natalaki tango bazotuna ba projets, je me suis dit nga nalobi ah nga pe nazalaka moto ya makanisi. Yango wana toza na droit ya koya na libanga na biso awa. Libanga wana etongama lobi pe ekoma reference. Je me suis dit mama Atako ba mama ebele bapesi makanisi, nga pe nakoya lokola mwana. Lelo oyo soki toza na ecole ya biso moko, bana na biso bakonyokwama te. Lelo, lelo oyo soki toza na dispensaire ya biso moko, tokonyokwama te. Lelo oyo soki toza na depot pharmaceutique, tokonyokwama te. Mama apusi biso lisusu mosika, plantation, eloko eleki kolona na kobokola eza te. Toza na mabele oyo ndunda ezobota ata likolo ya libanga. Lelo bato bazomona lokola tozangi maboko to makasi ya kosala, or makasi na maboko ya kosala ezali. J'aimerais que Nzambe oyo amonaka baboti na biso baza mosika ya mboka bamona biso. Ngai pe nakokita po nalona manioko po nayebi que lobi ekolisa biso, ekolisa pe mabota na biso. Donc wana tozopesa nzela epa mama, ye nde akoyeba boni akomema botambusi ya masolo pona kokabola biloko. Amen amen ba maman. Amen amen. Bisika Nzambe oyo tobondelaka aza juste pe fidèle. Kiti ya Nzambe eza caractérisé kaka na justice. Awa injustice eza te. Nde tokokabola bilamba ozwi na esengo ndenge Molimo Mosantu akokamba biso. Kasi mama alobaki moto oyo akoya moto ya liboso aza na droit bapesa ye valise. Donc valise eza pona mama Matungulu Adelaide. Mibale na moto ya misato apart bilamba bakozwa mpe mapapa. Yango tozopesa, soki tomoni etikali tokobakisa. Mama Dorothee nde mama atindelaki ye pièce ya elamba. Bamosusu Nzambe yamba mwana oyo na maboko na yo. Nzambe tambolaka na ye boye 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 soki ekomi boye Nzambe Seigneur soki ekomi boye Nzambe. Nakotisa ye akoma boye, akoma boye. Mbula ya Sara, mbula ya Sara ezalaki moke. Pesa mwana oyo mbula ya Sara. Oh, yaya. Mbula ya Sara ezalaki moke. Sara azalaki na 98 te. Abrahama na 99. Mbula ya mwana oyo ileka ya Sara na Abrahama. Amen. Amen. Adelaide. Présence. Fungola bilamba na yo. Nzambe nakopesa yo nini mpo naza na eloko ya kopesa yo te mpo yo olobi circonstance nyonso nga nayebi yo oyebaki ebandeli mpo oyebi suka yo nde oyebi programme ya mama Victoire na molongwani na ye Nzambe esika mayele na nga esuki ya yo Nzambe ebanda mpo esala mokili mobimba bayeba yango mpe batemoigne grandeur ya bango asuka esika moko te tous les cinq continents d'Afrique mama oyo azala moto ya liboso na mokili mobimba nyonso epambolama epambolama ezalaki ya kokufa esekwa mpe ebakisama Mama Watondo. Mama Matondo. Mama esengaka nini operation? Problème ezala nini? Problème na ngai eza ya miso ya compte ya lunette. Lunette. Baloba kuna ezalaka miso miso etungisaka nga lunette en tout cas possibilité eza te banda bakomela nga makambo ya lunette vue de loin vue de près nazalaka na makoki te yango na moninga na yango akompagne yanga nsima Likambo te eyokani mama na ngai. Akanisela ye butu moi oyo nyonso aza yango mposa ekokisama na nkombo na Yesu Masiya. Amen. Mama Viviane. Merci papa mama bino nde bana suka nzambe mpona mona nzambe asalaka na ye nyonso asali fufu asali nyama liboso asali nyonso me moto asuka ye kosala moto yo nde moto vraiment papa teyo hey. Nzambe amonela ngai yo mama Victor olatisi nga ndeko na nga moko alatisa nga te mais olatisi nga kaka ndenge olatisi nga Nzambe akokisa mposa kati ya se ya motema motu papa Theo Nzambe akokisela nga bino yango merci na butu na moi atikela nga bino te Nzambe amonela nga bino merci. Papa na nga, mama na nga, olatisi ba veuve. Nzambe oyo tobelaka butu moi atika bino te butu na moi. Makambo na bino nyonso efuluka ekende liboso. Mama na nga, pasi na motema pasi na motema oh. Mingi te olatisi nga te Nzambe amoni. Maman Victoire na papa Theo en tout cas Nzambe apambola apambola esika bapamboli oyo euti ebakisama ebakisama na nkombo na Yesu amen. Mama, mama Hélène. Mama Nelly. Mama Nelly na bete. Eh. Euh. Mama Nelly ya limbisa. Mama Nelly. Couple elonga Nzambe wana amona bino vraiment akokisa oyo eza posa mitema na bino vraiment tika ete makomi elobi oyo akoleisa veuve moko eza lokola oleisi Nzambe yo olatisi veuve tika ete Nzambe wana akokisa oyo ezali posa mitema na bango na bino vraiment Nzambe amona bino na kombo na Yesu. Amen. Mama Elena Zuya. Mama Mama. Bible elobi na Psaume 41 verset 2 soki osalisi moto ya pasi Nzambe akokanisela yo. Nzambe akanisela ye, azongisela ye ebele. Napesi merci oyo nyonso akosala Nzambe, loboko ya Nzambe eza likolo na yango. Yesu elengi botambolaka boye À la fin. Oh, montez, maman. Alléluia. Alléluia. Mamudo te. Nani amoni te? Maman na papa. Yesu goût. Je suis moi. Maman. Oseka. Amen. Mama, olatisi ngai na mobali na yo nazoloba mbula ya Abrahama na Sara ezalaki moke bino kozanga kotanga babiblia bakumi bakokololi generation na generation Ah! Nzambe, natiki bango na maboko na yo. Tongo pokwa. Nani amoni te? Bana na ngai na mbula na bino mwasi na mobali ekozala 140 bakokololo na bakokololo bakoma koloba na bino bino mpe bolembisi biso bokufaka te. Merci Nzambe apambola yo mama Dorcas ndenge tolobaki ndeko naye akoki kopesa ye eloko akoki koyinayina ye me yo oza ndeko obotami na nzoto te me tobotami na molimo ozosonga bandeko na yo yango tokumisi Nzambe na yo abatela yo suka liwa amen. Milolo songisongi. Toza na madesu, toza na pondu, tokomi na momo tolingi tolia, toza mpe na loso, toza mpe na fufu. Bapa tiala ata dibu. Bon appétit. Pesa basala biso wana. Pesa sala biso. Pesanga te. Mama mosusu. Oui. Eh, maneso wana bafana eh? Nga asali soso maneso. Nalia ngai ngai. Pelanga pela pone ekili boye. Mama na suka kuna. Mama ye. Mama ye na ye ye kwa. Feti te mama. Zela aoleka moko mo aozwa. Ya feti na ye. Ya pona. Mama. Kulutu. Merci maman na ye. Olakisi nga. Olesi nga. Ah. Nzambe atikaka na nyongo moto te. Vraiment. Apambolela nga bino mingi susu koleka. Osali nyonso. Osuki na kolatisa mpe na kolesa. Nalati lisusu. Nzambe amonela nga bino. Na nyonso papa te yo. Merci tala. Ekoki mpe kaka na mikolo na ngai. Ah, bolamu ya Nzambe fulu. Merci. Oui. Aujourd'hui, c'est notre jour. Lelo mokolo na biso. Merci papa. Tokutana lobi. Eh, mama ya na bino lelo koto te. Lelo naza kuna te. Naza koto te. Bwakisi na ye. Eh, papa Iba no kamusi ye. Tima. Mama pilipili. S'il vous plaît, Maman Suzanne. Maman Suzanne, s'il vous plaît. On se prend un bon Mama tala. Mama esengo. Solo babimisaka motema mama mbele omoni motema na ngai nzambe omoni yango kuna esengo esengo kasi namelaka nkoi nameli nkoi te mama nzambe mama e nkoi ezali mama mama tala likambo monene boye to babibisaka motema merci na oyo nyonso tozala merci yaya Bamama e na esengo nyonso boya kozwa biloko ya kolia. Tongwama Yesu tongwama na yo e. Mama batiani. Ma Suzanne ozolinga na departement. Ma Suzanne ya kopesa maboko. Mama dia, mama, mama, acha. Yo. Hey. Tosepeli mingi mpona kolia kaka Nzambe apambola lisusu ya koleka mpo kolia na Kinshasa eza mpasi me na Nzambe oyo ya papa Teyo mpe mama Victoire tozolia tozotonda tozoyemba tozosepela Nzambe azwa lokumu. Merci mama, olakisi biso olesi biso, Nzambe apambola yo po ete ya solo yo oza mama, oyebi mposa ya bana na yo, mosusu aza boye lokola yo azali te. Bomba biso mpe batela biso, biso mpe tobatela yo, lokumu na yo ekende liboso na nkombo na Yesu Kristo Masiya tobi amen. Merci papa Théo, maman Victoire, biso oza na mesa tozolia mo biloko tozolia kolia na esengo nyonso kolia na esengo mingi nzambe azongisa epai eutaki apesa kuna toloba mokili mobimba ya poto bapesa yo. Mpa ngai koto oyo nasepela nalalaka libanda. Ozoyoka? Naza na lupango eza na ndako te. Merci mama, merci mama. Merci mama, tozolia. Otina biso mpo tofutela bandako. Merci mama. Yo mobali obala biso, tinda biso mbongo. Babengana biso na mapango. Eza wana ebele mama akolia na ye problème te. Merci, tolati tolie atuka esengo makasi. Nzambe apambola apambola yo mpenza. Mama na yo, mama na yo, papa yo ozali molongi. Mama na yo, papa yo ozali molongi. Molongi, molongi, Biso toza na esengo, tokumi mitu na biso, tika ye na maboko na Nzambe. Ava mama Jani na boda na papa, tika bango na maboko na Nzambe. Topamboli Seigneur na Losambo ya Oza Nzambe, oza Nzambe, oza Nzambe, obongwanaka te. Osalaki na ntango ya baveve, baye basalaki malamu mpo na baveve, opambolaki bango. Yo oza Nzambe, osekwisaki Tabita oyo azalaki veve. Yo oza Nzambe, osalaki makambo ya minene kati na Naomi. Papa, tokabi liboto na maboko na yo, kozonga na bango na maboko yo papa, bambola bango, pesa bango nzoto makasi. Yawe, tokutanaka na bango batango nyonso, tokoki koperdre mutu. Nzambe, toza na posa na bango. Esika maladi ezalaki, esika kimia ezangaki, esika bobola elingaki elata nzoto, kobanda lelo mwana sika botami, tobengani bobola, tobengani minyoko, tobengani nzala. Nzambe, pesa bango makasi, baza na mposa koluwaka yo mikolo nyonso. Nzambe, bapambolama. Tokabi libota mama Victoire na maboko na yo na papa. Nzambe, mabota na bango oyo akotelema na mopanga mpo na kobeta bango, mopanga wana esala retour, ezala nzinganzinga na bango oyo akobundisa bango, mopanga wana esala retour. Tokabi bango na maboko na yo, tokabi mama Brigitte na libota nde na maboko na yo oyo bazali konyokama na kosensibilize na kopesa conseil. Tika Nzambe likolo akaniselaka bango oyo akobundisa bango, Nzambe abundisa. Tobundela bango. Bango baza na makasi te. Papa totiki retour, totiki journal ba journaliste ya biso ya kati ya ADP na maboko na Nzambe. Nzambe apesa bango mayele, Nzambe apambola bango, afongola bango ba chaîne mosusu ya minene mpo biso tolekaka na ba chaîne wana. Nzambe asala na kombo na Yesu Kristo. Tokabi mboka Kongo na maboko na Nzambe. Nzambe, mboka ezali ya yo. Toza na kondima ete Nkolo yo okosala mokano na yo. Boyambela moko akosanza yango na kombo na ye. Boyambela lipamboli ya moko akosanza yango na kombo na ye. Tokabi nyonso na maboko na yo. Topesi Nzambe merci abatela biso na kombo na Yesu Kristo azali mokonzi mpe mobikisa biso nde topesi Nzambe merci. Tobeteli Yesu maboko. Merci. Mama toke malamu tosepeli bilili nyonso totindeli ye ayoki kolela ya moko na moko tokozanga te tolingi tozala bacanal bouche te mais tozala ouvert soki atindi likanisi mpo na bino bamama na nzela bamama oyo bato tozala tokutana na bango mikolo nyonso bakolekisa mama sophie nalekaka ye mama marianne mama viviane eza bamama mosusu tokutana bamama neli bamama mosusu bazalaka na mama suzana nzambe apambola bino makasi basi babobenga su bamama tozalaka biso bamama bazala ebele eh, merci vraiment merci mama betu me sepila mingi mpila betu me baka bilele betu me dia bien betu me nwa bien merci vraiment nzambe kupambula nge pa mama ti papa te yo benu kwenda na ntwala vraiment makambo ya yo manave yo kwenda na ntwala nzambe kupambula nge vraiment betu ke sosa mbongo ya kutekila sambo betu zanga kima ya kudia na nzo mama ya pambula nge nzambe kupambula nge ngolo merci merci mama Ndino disanka dia bungi, disanka dihita bunene ne bayeba ne wewe ngavuadi, kadi ndi ne luhangu ndi ndala hambelu kaluena ne nzubu to. Fangasa nzubu mfualanga ya commerce nkadi mukola nzubu tuasakidila tuasakidila Nzambi ikala nenu ne bayeba ne wewe bidimu bienu bihite bia Abrahama ne Sara biloba 140 nuenda ne mitshi ngadi Nganu navuadi, kadi ndi nya kulala hambelu, tshiena ne nzubu wa kulala to. Ndi ndala hambelu, ndi ne luhangu, tshiena ne nzubu to. Falanga ya luhangu, commerce, merci wa bungi. Nzambi apambula yo, abatela yo sika oyo. Ba porta nyonso ya kuna bunzulula, bibi bionso bivua bikanga na muinshi mua mayi, kulu kua mitshi, bena mu mulangi. Banunzuluile bionso ne baye bane wewe nuendela ku mutshi nuangata relation relation twasakidila wa bungi Nzambi akulama ne baye bane wewa ngadi ngavuadi kadi ntshiena ne nzubu wa kulala to ndi ne luhangu ndi ndala hambelu mfalanga ya commerce mfalanga kwasa nzubu amen. Vraiment oza malamu. Oza malamu, oza malamu, tika ngai nayemba, vraiment oza malamu, tika ngai nayemba, vraiment oza malamu, mpona nyonso osali nga nakumisi yo, mpona nyonso osali nga nakumisi yo, oui. Nakumisi nzambo aza bien pe aza malamu vraiment nzambo asepelaka apesa yo kombo ya victoire nakotala pe na miso molimo ya solo eza kombo moko prophetique papa Theo ah te nzambe amonela nga bino po mosala oyo bozosala na conjoncture oyo to vivre na Congo botali te mais bondimi Bolesa ba mama oyo tala nayaki nanga maboko pamba nazongi na sachet nazwi elamba nazwi lipapa na meli jus na lie ah te nzambe afungolaka bikuke ya lola papa mama kaka ndenge etongo etali nde bofungolaka porte ya ndako na bino nyonso to ya bino mpe efungwama merci. Nous vous remercions abondamment parce que nous avons mangé, nous avons bu. Nous avons, euh, on nous a donné des habits, des beaux habits, vraiment. C'est une, nous sommes dans la joie. C'est une joie parfaite pour nous. Nous n'avons rien à vous donner. Que l'Éternel, Jésus-Christ Nazareth, notre Seigneur, notre Sauveur, lui qui est notre pourvoyeur, état veuve, qui vous comble de tous les biens, qui puisse multiplier ses faveurs envers vous et envers vos enfants et les petits-enfants des enfants. Merci beaucoup, papa et maman. Que Dieu vous bénisse, qui vous accorde sa grâce, qui fasse lui sa face sur vous, qui vous donne la paix. Que Dieu soit loué au nom de Jésus-Christ Nazareth. Merci beaucoup, papa et maman. Nasali appel na bato nyonso ya mitema malamu. Mama na biso aza na problème ya misu et problème na ye ezosenga azala na manette mpo amona ndenge elongobani et ndenge touti kosola na ye ezosenga manette mibale ya vue de près na ya vue de loin, donc na nyonso mibale esali 100 $. Nalingaki mama ye moko apase numero na ye. Moto nyonso ya motema malamu, okozala na 20 $, 10 $, 5 $, 30 $, koleka mpe ntango mosusu 100 $, okoki obenga mama pour que mama na biso abika ndenge elongobani. Mama, ozopesa numero na yo oyo bato bazolanda bakoki kobengela. Ngai mama Jeannette Matondo nde nalobi mpona problème ya miso na nga. Numero na ngai yango 09 90 22 31 39. Nazongeli 0, 09 90 22 31 39. Et voilà, mpona bato nyonso boza na bapays limitrophe ya mboka na biso, obeti kaka +243, wana nde code ya mboka na biso. Lisungi na yo vraiment, Nzambe oyo asala likolo na se akomona yango. Merci. Bana papa, bana yaya, bana leki, na bia bisiko boyebenga kuna. Antuka ya buya change le côté na ye awa bisiko banda omonanga parci par-là, nazala su kuna te, nakóma na DKS Net. Babi na DKS Net, bomona bagagi, bomona bémission, bomona beluki, bomona batraite, bomona baartiste na bino nyonso bolingaka na DKS Net. Ayaya, nosamba te, bomoi nde nake nake kuna kotourner. Abonnez-vous massivement na DKS Net. Bino nyonso olingaka tonton Su, lo hésite te. Cloche ya notification yango wana na rouge. Lolanda obandi nano na rouge point, alolandi cloche wana mpo oyo nyonso ekokɔta ozwaka yango. Oza na mposa otala bagagi ye bien, oza na mposa oseka, oza na mposa ya divertissement, awa tu ne seras jamais déçu.